S'abonner massivement, massivement. Corrector News avec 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 Yemoko Rachou, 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 la caramel. Check, check, c'est pas pareil. Bonjour bandeko balandi oyo bozwi libaku mpenza ya kolanda Rachou la caramel na ngonga oyo dans Corrector News TV. Merci de donner Maweja d'être toujours derrière la caméra kopesaka bandeko ba image mpe basango ya kitoko. Boza ebele balobi TV eza radio te. Toyokaki bongo mpe tolandaki biso nyonso tout procès ya mwana mboka Vital Kamerhe mpona programme ya 100 jours ya mokonzi ya mboka, ndenge esilaki, esalaki 2 jours mobimba. Kasi tolingi tosala bino mpe mwa analyse moke yango to boye. Toyambi mpona bino maître Christian Bongongo oyo tokosala na ye mpenza analyse ya mokolo ya lelo, sans pour autant apesa point de vue na ye. Maître, ngai napesi yo déjà mbote nango. Bonjour madame journaliste, madame Rachel. Je vous remercie d'abord parce que vous m'avez retenu pour émettre mon point de vue ou soit faire une petite analyse par rapport à procès ezali koleka au peuple congolais azali kotala. Oyo moko oyebi ke procès ya programme à 100 jours, en tout cas match ya vita imana kuta ekosa tellement. So otali modèle bato batali yango na banzela, na bandako, lelo kutu tomoni na baréseaux sociaux bato basali kutu bagage ya koloba ke papa na biso Muyembe aloba teke lelo bakai bakisami, parce que tout le monde était 2 jours mobimba na bandako confiné, confiné en tout cas. Alors maître Christian, lolenge nini tokosala différence entre procès nde eloba olobaka, procès oyo basengi ba liberté provisoire plusieurs fois baboyi, na procès oyo basala basengaka liberté provisoire mpe moto azwamaka, ezalaka différence nini mpona koyebaki oyo bakoki kopesa moto liberté provisoire, oyo bakoki kopesa te? Voilà, merci pour la mutuna. D'abord, kozala na liberté ezali droit oyo ezali garanti par la Constitution. Mais liberté wana ekoki mpe kozala exagéré te, bokoki mpe kooutrepasser balimite te. Yango wana soki osali mbeba, oviole mibeko, bakorestreindre limite ya liberté, bakoarrêter yo. Oyo tolobi arrestation ou détention ezali exception par rapport ya règle. Alors il est de droit, soki mutu azali arrêté provisoirement, asenga mpe liberté provisoire en attendant l'issue ya dossier. Par exemple, dossier ezalaki na niveau ya parquet, parquet par le canal ya magistrat oyo tobengaka ministère public, au moment de l'instruction, ntango ainstruire dossier, amoni ke eza na baindice sérieux ya culpabilité, akoplacer la personne interpellée devant la justice, oyo tobengaka inculpé na niveau ya parquet, akoplacer ye sous mandat d'arrêt provisoire. Alors ye azali kaka na délai ya validité ya 5 jours, parce que ye akoki kodécider te sur sa détention. Il faut conduire ye dans le délai ya 5 jours epai ya bajuge ya chambre du conseil, ya juge ya tripe, mpona asenga maintien ya détention. Alors de la même manière, ministère public amemaka devant bajuge na chambre du conseil mpona kosenga ordonnance ya mise en détention préventive. Ndenge moko mpe droit wana ezali reconnu na prévenu to inculpé nde tolobaka asenga liberté provisoire. Pourquoi provisoire? Parce que en attendant boréunir baélément ya preuve, bopesa ngai mpe na bénéficier na mwa liberté provisoire. Mais à chaque fois ke bokobengisa ngai, nakoya liboso ya justice korépondre. Alors soki babengisi mpona répondre na mutuna na yo, parce que olobaki ya certains dossiers, appréciation ezali un peu différente na oyo baaccorde, mosusu baaccorde te. Esalaka mwa pasi, mais pasi yango ezalaka na lolenge nini? Est ce que bajuge batalaka tendance ou comment? Non, tout va na appréciation et intime conviction ya juge, appréciation par rapport ya gravité des faits. Soki bafaits ezali bénin, il y a lieu, juge akoki koaccorder liberté provisoire. Mais soki bafaits ezali grave, donc juge akoloba: non, non, peut-être fuite na oyo ezala à craindre, peut-être adresse na yo ezali douteuse, ainsi de suite. Donc tikala na kozala nano na bokangami jusqu'à ce que tokosilisa dossier, nde sort ekoyebana. Oyo ya kopesa motu liberté provisoire ezali déjà kopesa baindice ke moto wana kozala condamné? Pas nécessairement. Koboya ezali mpona ba raison personnelle oyo ezali kowuta na intime conviction ya bajuge au vu ya gravité ya bafaits. Par exemple, tozolanda procès ya 100 jours, baprévention ezali retenu. Balobi il y a eu détournement des deniers publics, blanchiment des capitaux et puis corruption. Donc ce sont d'abord des faits graves de par leur incrimination. Et si vous analysez maintenant ba contenu ya fait, alors même juge mpe azali na bobangi. Soki alibéré provisoirement, nsima ya mikolo ayoki moto bopesaki liberté provisoire azwi to pepo to akatisi ngambu ya ebale oyo ekopesa mpasi mpo na continuité ya audience, vous voyez? D'où akopimela na ndenge ya motema mabe te, mais azali kotala mpe baparamètre oyo ekoki kosala ke mpo apesa nanu te en attendant tosilisa fond ya litige ya dossier. En parlant de programme, procès yango mpe ya programme à 100 jours, tomonaki ndenge ebandaki na papa na biso juge Raphaël Yani akufi. Tokanisaki ete bakopete bakopemisa le temps koluka mutu, mais bazwi mpe mutu le même jour. Baprogramaki mpe esalami. Papa na biso Pierrot Mvita asali mosala na ye mpenza ndenge esengeli. Mais komona ndenge 2 jours oyo eleki elandani sans kopema, ezalaki ke basilisa yango mbangu mbangu mpo ke bakondane mwana mboka Vital Kamerhe to ndenge nini? Parce que tomoni yango 2 jours, kobanda 8 heures ti 22 heures, et puis bato bapemi kaka 15 minutes ya pamba dans le 19 heures ou 20 heures et quelques. Est ce qu'il y a, okoki kosala analyse nini par rapport à ça? Oui, en tant que juriste, analyse na nga ezali très objective. Dans quel sens? Date ya procès bazopesa biso nyonso, tozali koyoka, moto moko te ayebaki incident kosalema après deuxième procès ke juge akokufa. Donc liwa eye. Alors pendant que bajuge déjà barenvoyaki na date oyo ezalaki certaine, eyebanaki, na nsima liwa eye. Alors est ce que to kata déroulement ya dossier parce que liwa eye? Non, là peuple congolais akoki koréfléchir bongo te, parce que quand on renvoie, c'est par rapport à une date qui est vraiment fixée. Alors, paix à son âme, nous avons perdu notre grand juge, juge Yani. Aza juge oyo azalaki na bacompétence mingi, kasi bokomona parmi bamembre ya composition, mibale oyo batikalaki, bazwi oyo azalaki plus séant nde aye comme juge oyo azali principal, azali ko coordonner to koveiller na police de débat. Alors pour que composition etikala mibale te, nde babakisi juge, parce que nous sommes en matière pénale. Composition ya juge, ya bajuge, il faut ezala misato. Alors wana batosi parce que remplacement esalemi. Kotosa mosusu ezali komona na date oyo barenvoyaki, audience esalemi mpona tozala na inquiétude te, parce que bokoloba sur base de quoi date oyo barenvoyaki audience esalemi te? Donc il faut tosala, parce que date oyo barenvoyaki ezali reprise na primitif. Nde omoni déroulement esalemaki avec une composition au grand complet. Donc c'est vraiment ça, eza likambo ya mbangu mbangu te. Alors nakosambisa ezali na déroulement. Ntango juge Yani azalaki, arenvoyaki mpona appel au témoin. Alors juge akufi, remplacement esalemi, bacompléter composition. Ntango bacompléter composition, il faut basala nécessairement réouverture de débat. Na réouverture de débat esalemaka ndenge nini? Lecture ya ba PV, procès verbaux nyonso ya ebandeli ya procès ti na date ya suka oyo basukisaki. Esalaki bongo 3 heures du temps sans que greffière apema? Oui, esalemi 3 heures du temps na ntina parce que bakoki kolongola maloba moko te. Yango moni baavocat to bato nyonso bazalaki baparti na procès bazalaki kimia mpo balandela attentivement. E na nsima ya lecture wana ezwaki plus de 3 heures à 4 heures à peu près. Alors nde omonaki bapesi maloba na baparti au procès mpo na baobservation. Bamosusu basalaki baobservation, balobi eloko boye tolobaki ezalaki te, greffière abongisi. Bamosusu balobi pas d'observation, la greffière a reproduit textuellement ce qui a été dit. Alors là, c'est normal, violation ezalaki te. Alors ntango basilisi Continuité ya poursuite ya instruction ekobi na jeu ya question et réponse. Bakotuna motuna, oyanoli motuna, oyanoli, après continuité. Ngonga nini oyo esengaka témoin aye mpona kocomparaître eke bakangi ye na nsima? Bon, c'est difficile parce que na procès eza na oyo babengaka contrat judiciaire. Le juge est lié par rapport à un contrat. Donc dans le cas d'espèce, c'est une citation à prévenir qui est l'émanation du ministère public, le magistrat du parquet qui saisit le juge. Donc quand il saisit le juge, le nombre de parties au procès sont déjà déterminés. Alors batémoin bakoya mpona kopesa renseignement nécessaire oyo ezali na likambo etali procès ezali en cours. Esali neti par exemple eza contraire na oyo elobamaki, bakoretenir moto? Soki ezali contraire, ekozala na apanage ya ministère public ya kofongola un dossier judiciaire contre témoin oyo ayaki kosala badéposition eke aviole mpe mibeko, bafaux témoignage. Tomonaka baincrimination mosusu ezalaka basubordination des témoins, ainsi de suite. Alors ce n'est pas l'impliquer directement, parce que dans le contrat judiciaire azalaki impliqué te, ya ye kopesa renseignement. Mais soki ba renseignement apesi to batémoignage oyo apesi ezali faux, bakoki kofongola un dossier oyo ezali indépendant na oyo ezali en cours. Mais toyebi mpe kosala mwa différence te. Ntango juge azalaki kotuna soki témoin aye kose présenter eke aza na lien moko te na moto oyo bakosambisa, wana eleki normal. Mais soki esali ke moto aye comme témoin aza na lien na moto akosambisa, eza kokende mwa ndenge mosusu. C'est tout à fait normal. Il faut koyeba déroulement d'ordre procédural, c'est-à-dire quand vous êtes cité na niveau ya justice comme témoin, la loi dit: le témoin doit nécessairement être attendu sous serment de dire la vérité, rien que la vérité, parce que vous êtes témoin. Témoin azalaka na lien moko te d'amitié ou bien inimitié entre parti te. Akoya kopesa litatoli nde tolobaka na lingala na maye amonaki to oyo ayokaki, oyo ayebi malamu mpe azalaki. Omoni wana esengi aloba bosembo se bosembo. Wana tomonaki bato bazalaki mpe même parti politique na Vital Kamerhe, bato bazalaki mpe peut-être na famille ya Vital Kamerhe, tomonaki. Il faut maintenant relever soki ekoimpacter sur le dossier, parce que juge akoki koloba ke non, oui, avant nanu d'abord à apprécier, tokoattendre ye comme renseignant ou témoin abandaki kotika maloba na bapartie au procès, bo apprécier, boloba réponse nini bokoki kosala ye, lien nini azali na yango oyo ekopermettre biso toyoka ye comme témoin ou bien renseignant. Alors soki ezali vraiment na lien moko ya makasi te eke kodéranger mpe te, esengeli juge ayoka ye comme témoin, et surtout ke batémoin wana bavivaki événement. Alors mais soki lien ezali, par exemple tozwa lien ya Masaro avec le directeur de cabinet ya chef de l'État, bazali papa na mwana, vous voyez, oyo akobenga papa leki, oyo akobenga mwana, lien ezali. Tozwi ya mwasi to mpe ya mwana, lien ezali, balien ezali direct oyo ekopermettre totia sentiment te, mpo soki botiki yango kaka boye, sentiment ekozala, moyen tozwa ye na serment eza te, même ntina ya serment wana mpe ekozala te. Malamu yaka apesaka barenseignement na maye oyebi. Maître, kasi esalamaka ndenge nini soki procès ebandi? Il faut esala combien de temps? Ezalaka na délai fixé to ekendaka ndenge kaka ekokendela? Voilà, motuna ezali malamu. Esengeli toyebisaka baye bakolanda biso que la loi dit: les audiences commencent à 9 heures du matin. Mais la loi n'a pas réglementé ngonga oyo oyo procès ekoki kosila. Na banza biso nyonso tozalaki kotala, tozomona à 9 heures on a sonné, audience ebandi. Mais boni boni depuis ebandaki 9 heures ya ntongo ezosila te, tozali kokende. Nga kutu mpo nasunga population, nakomi na statut na ngai ke non, les audiences commencent à 9 heures, mais par ailleurs la loi n'a pas déterminé l'heure de sa fin. Donc souffrez que vous regardiez ensemble avec nous jusqu'à ce que le juge va suspendre la séance. Donc tokokaki kokende kokende jusqu'à ce que juge akomona que non, oui, ça va, mpona lelo tosuki awa, tokoki korenvoyer pour tel devoir. Donc yango esalemaki. Mais nakokɔta na likanisi ya juge, souci na ezalaki na mokolo ya lobi asilisa koyoka batémoin nyonso. Lokola ayoki batémoin nyonso et que tribunal ezali satisfait, nde sikoyo alobi: voilà, aujourd'hui on peut lever la séance et on renvoie pour l'unique devoir etikali, plaidoirie. Mais sikoyo esamba ndenge barenvoye mpona plaidoirie, mokolo bakozonga nde balaki le 11 juin, nde bakosisa makambo nyonso tour eza ndenge? Voilà. Il faudra aussi expliquer qu'est-ce qu'on entend par plaidoirie. La plaidoirie, je dirais, ezali exposé oral. Il y a développement, il y a argument. Oyo ezali beaucoup plus consacré na avocat. Vous voyez, aujourd'hui, vous avez entendu mutu nyonso alobaki na titre na ye, mais étape wana eza susu te. Bapesa o prévenu Jamal, o prévenu Vital Kamerhe, o prévenu Muhima, zwa malobaloba te. Ce sont les avocats munis de leur connaissance des droits nde sikoyo bakosala eloko tobengi plaidoirie. Na plaidoirie, bazoconfronter les faits en droit. Qu'est-ce qu'on attend par le détournement au regard des faits et quels sont les éléments constitutifs qui se rapportent avec cette incrimination? Bazosala développement na yango. Alors moto akobanda, moto ya liboso mokolo ya plaidoirie, bokomona ezala ministère public, l'organe de la loi. Pourquoi? Parce que c'est lui l'organe poursuivant. Ye nde amemi baprévenu liboso ya bazuzi. Akosala réquisitoire ou bien réquisition. Na kati ya réquisitoire, akobanda na bafaits, apesi bafaits et puis akohabiller bafaits wana na droit. Au regard de faits, qu'est-ce que nous pouvons retenir de ce qu'on attend par détournement des deniers publics et quels sont les éléments constitutifs, éléments matériels, éléments moraux, tout ça, élément légal? Déjà bandeko kopesa badisposition légale, parce que ce n'est pas en vain que balobi bao prévention oyo, parce que mibeko elobi sanction eza te, punition eza te soki mibeko ebongisi te. Mais lokola mibeko ebongisa déjà bainfraction wana, esengeli sikoyo badémontrer na baélément constitutif. Maître, ndenge bakei wana, le temps kozela le 11, nde bayi bakota na chambre de conseil, bakosengela mingonga wana susu liberté provisoire? Bon, la liberté provisoire, soki totangi article 45 ya code ya procédure pénale, balobi quand la juridiction de jugement est saisie, donc les prévenus, même azalaki na état ya arrestation, akoki kosenga yango liboso ya bajuge, akosenga lisusu. Nde omonaki ke après avoir kosuspendre audience publique, badécréter chambre foraine, pardon, chambre du conseil, po permettre na ndeko Vital Kamerhe to mpe baprévenu mosusu basenga liberté. Donc c'est un droit qui est garanti de par le code ya procédure pénale. Alors j'ai parlé par rapport à la plaidoirie. Donc soki ministère public asilisi kosala réquisitoire na ye, bakopesa sikoyo partie civile. Po partie civile, c'est la République démocratique du Congo. Ye aye te mpona koloba lokola ministère public. Ye asengaka condamnation te, ye apostulaka kaka mpona badommage ya intérêt. Donc oyo nyonso basali, esengeli baréparer, esengeli baréparer, parce que bacause ba, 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 cause énorme préjudice na État congolais. Si et seulement si infraction ezala retenu, nde akopostule, bokomona banombre ya bamillion, mais équivalent en franc congolais, ba indemniser l'État congolais. Donc c'est un peu ça. Et puis bakopesa parole na défense. Défense, ye mosala na ye ezali kobunda pour que bafaits wana ezala non établi en fait comme en droit et par conséquent baacquitter bato oyo bazali poursuivi. Donc voilà, procès kosila le 11 wana kaka te? Le 11 ezali plaidoirie et la prise en délibéré. Après avoir écouté toutes les parties, le juge va clore le débat. Alors le débat est clos et on prend la cause en délibéré pour se prononcer dans les délais de la loi. Donc le 11, l'audience publique. Baclôturer, baclore mpo bajuge bakende na secret ya délibéré. Bajuge misato bakobendana, ni ministère public ni baparti mosusu au procès bakozala na kati ya délibéré. Ekozala kaka bajuge misato oyo bazalaki na composition nde bango bakozala na délibéré pour que base prononcer dans le délai de la loi. La loi ezalaka mpenza nini? Bon, la loi dit 8 jours. Dans les 8 jours, les juges doivent se prononcer. Alors, so totali mpe code ya OFCJ avec innovation nango, ekoma 10 jours. Donc soki eke au-delà, c'est en violation aussi manifeste ya loi. Donc le plutôt compter le 11, peut-être le 11 après. Oui, 10 jours après. 8 à 10 jours, 8 à 10 jours. Donc nous sommes entendus ya koyoka maye bajuge bakokata. Sikoyo, maître, mwa motuna mo mpe ya curiosité: ndenge ekosala mabongo, bakozela plaidoirie, soki sikoyo esali ke prévenu moko abeli makasi to akufi? Bon, prévenu soki abeli, yango eza mpenza na impact te, parce que dossier bazwi yango déjà en délibéré, tokomi kozela bajuge base prononcer. Wana ata azali maladi, akozela kaka prononcer, voilà. Mais oui, mais soki akufi eke bajuge déjà bazalaki na délibéré, base prononcer eke bacondamner, condamnation eke kaka boye dans le vide, hein? Akopurger peine te parce que si akufi. Kasi soki azali na bomoi eke maladi wana azwaki esali ye pasi, ememi ye par exemple na liwa, eke quelque part baélément mosusu ya dossier eyaki, bandeko bakomi lettre ya réouverture ya débat. Attention, lettre ya réouverture ya débat, baavocat mpe bakoki kokoma, basengi babi te, bapièce moko boye ezalaki très importante eke tozalaki na possession na yango te, mais voilà, tozwi yango, tosengi bobandela débat. C'est de leur droit, débat ezongaka. Kasi na moment wana, si c'est avéré que prévenu moko akufi, il y aura ce qu'on appelle l'extinction de l'action publique. Donc mpona oyo akufi, mpo na ye esili, tokotikala na mibale to mpe moko, tokobi procès. Donc extinction ya action publique ezalaka mpona moto oyo akufi pendant que déroulement ezalaki nanu en cours. Maître, na baprocès ya modèle wana, bakoki kokondamner motu combien de temps? Bon, puis bakoki kosengela ye, ndenge balobaka, moto avanda apurger, mais kosomba lisusu mwa mikolo na ye? Bon, kosomba ezalaka langage ya baprofane, hein? Nulle part la loi elobi tosombela ye peine. La peine la plus forte parmi baprévention nyonso ezali wana, ezali 20 ans ya travaux forcés, oyo ezali na prévention ya détournement ya deniers publics. Ata moto aza na age ese ekei, 20 ans kovanda? Ya travaux forcés, c'est ce que dit la loi. Mais le reste, corruption et puis na blanchiment de capitaux, wana eza na bapeine ya servitude pénale, voilà. Mais oyo ezali makasi mingi ezali 20 ans ya travaux forcés. Eloko bana mboka bakobanga mpona ngambu oyo bazali kosoutenir, soki bakondamner, osala mpasi. Et puis bon, bango bazali pour la République, bakoki mpe kosepela parce que balobi ezali mbongo ya mboka. Donc totala kaka. Sikoyo, maître, motu na mosu mpe elingi eya lisusu. Sikoyo, soki ndenge olobi bakondamner motu, eke motu mpe bakondamner ye, soki ezalaki ke bakondamner motu mpona détournement, eke motu amoni ke te, lokola balobi na ngai ke naliaki mosolo, par exemple 10 000 $, eke namoni ke na compte na ngai nakozwa peut-être na 8 000 $, nazongisa comme ça 2 000 peut-être naliaki, ekosalama? C'est inopérant. Dans quel sens? Kala nyonso osungaki bazuzi te na kondima ozongisa mbongo wana, mpona nini ozeli bakondamner, okomi koyoka pasi, souffrance? C'est ça le rôle ya procès pénal. Le droit pénal ezalaka na rôle ya kosanctionner mpo moto ayoka pasi ya mabe asali. Alors ntango yo oyoki mpasi, olobi te, kasi lokola nayibaki to na bombaki quelque part, naye kozongisa mpo mpasi eleki, nasomba peine na ngai, ezalaka te. Okopurger peine alors que yo nde ozali kutu na obligation ya koréparer l'État congolais. Omoni, il faut ofuta na badommage intérêt oyo ezala prononcé par le tribunal, ainsi de suite. Eza kutu mpe tozofuta amende ya l'État te, ozali koréparer mpo na mai osali, ocauser baénorme préjudice na État congolais. Esengeli oréparer ye, azala lavé tant soit peu. Asokola, apangusa ata mai na miso na préjudice tant soit pe ata ya moke azwi. Essentiel na réclamaki et que justice esalemi, nazwi. Alors tout va de l'appréciation du juge. Donc il y a pas un montant oyo bafixe mbala moko esengeli kaka kopesa, bien que loi na baprévention mosusu afixaka bamontant, mais tout revient na appréciation ya juge, parce qu'on dit le juge est souverain. Maître, moi analyse moke ya mwa songisongi, komona juge Raphaël Yani na juge Pierrot Mvita, y a-t-il une différence? Bon, nakoloba parce que wana bazali bajuge oyo tomesana, toye liboso na bango, tosambi, parce que biso tozali baavocat. Na mosala na bango quoi. Mosala na bango, voilà. Sikoyo ntango bafixaki date ya première audience, ngai déjà esika nazalaki, na bandaki koimagine banani bakozala na kati ya composition. Na analyse na ngai, en passant, nalobaki juge Yani akoki kozanga te, surtout juge Pierrot. Na mibale wana na tie, soki baza te na composition, nayebi te, mais nazela. Effectivement, ntango namoni, nayebisi bandeko na bi, voilà bajuge oyo nakanaki bakokaki kozala baoyo. Eza likambo ya kozala prophète te, parce que toyebaka baye bayebi mosala oyo bazalaka vraiment aguerri, vous voyez. Alors juge Yani, très intelligent, très compétent, il est calme de nature, mais il fait le boulot parce qu'il a la maîtrise du dossier, vous voyez. Donc vous ne pouvez pas l'emballer dans la discussion lokuta, rien. Il est là pour vous recadrer. Il a la maîtrise de la police des débats, mais il est calme naturellement. Alors juge Pierrot, lui aussi, il est très intelligent, compétent. Bakisela likolo ya compétence kasa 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 oyo ezali ya mbala moko mbala moko, omoni. Donc Nzambe apesi moto na moto na bacapacité na ye. Moto mosusu apesi ye kimia, mayele ebele. Moto mosusu apesi mayele ebele, bakisela ye lisusu kasakasa. Wana ezali attitude. Mais nakocompare mayele, non, bango nyonso bazali na même niveau. Ce n'est pas pour rien bazali kose retrouver liboso ya tribunal ya grande instance. Mpo ozala juge na grande instance, il faut ozala na maîtrise ya droit. Donc je pense que bazali na niveau bango mibale, mais Nzambe apesi moto moto capacité na ye selon ya kozala mwa na attitude ya kimia mais oyebi mosala, na ya kozala mwa kasakasa makasi mpe oyebi mosala. Merci beaucoup, maître. Maître, sikoyo mpona kosukisa, mwa question kaka ya suka. Tolongola wana kozala maître, tozwa yo tant que peuple congolais, tozwa yo lokola moto akotala télévision, ndenge okomona déroulement ya procès, okoloba nini? Wana ozotinda nga napesa avis soki bakokondane? Oloboyaki déjà liboso, mais na mwa un petit mot. Bon, un petit mot, tolobi tosali analyse oyo ezalaki objective mpona koéclairer opinion, bayeba déroulement ya procès, parce que bazali kotala ezali malamu, mais koyeba mpe déroulement eleki malamu mingi. Lokola na nzela na bino, mama journaliste, papa caméraman, bosalisi bango bayeba na nzela ya moto oyo ayebi mpe mibeko, nde toyebi sikoyo nini ezali procès ya 100 jours ezali koleka. Mais ya kopesa avis na sens ya condamnation to acquittement, wana ezali na compétence ya bajuge. Tozela délibéré. Quand même boyebaka ke soki moto akoloba oyo akoloba solo, akoloba lokuta, boyebaka. Bon, ça dépend ya analyse minutieuse ya dossier na niveau ya cabinet, parce que les avocats baœuvraka en association, en collaboration, okoki mpe koœuvrer de manière individuelle. Alors tosalaka discussion entre nous na niveau ya cabinet. Omona na kati ya discussion deux tendances ekobima, ou bien boza na même fil d'idée. Alors batendance ezalaki un peu divergente. Alors ngai mpe naza na tendance na nga, je me réserve. Naboyi baloba maître Christian Bongongo alobaki boye, bakoyeba ke non, ye aza na école ya boye. Alors souffrez seulement, tozela prononcer, tosala peut-être analyse après prononcer, parce que oyo toza kaka na premier degré. L'une des parties oyo azala mécontente aza mpe na droit ya kointerjecter appel. Donc c'est un peu ça. Donc audience esili te. Après appel, tokomona mpe bake na cassation. Donc c'est un peu ça, jusqu'à ce que bavoie de recours nyonso, ordinaire tout comme extraordinaire, ezala épuisé. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, Maître Christian Bongon. C'est vraiment un réel plaisir ya koyamba na plateau na biso mokolo ya lelo. Correcteur News TV balobi masolo ya lokuta ebetamaka awa te. Soki mwa éclaircissement ezali kopesama te, tolukaka ba expert en matière mpo baexpliquer biso, bino mpe bozala satisfait, boyeba nini mpenza ekoleka mpe nini ekosalama. Merci Delone Maweja, ndenge opesaka mpenza bandeko ba image mpe ba sujet ya solo solo mpenza. En tout cas, boza vraiment ebele, topesi bino merci mingi. Je vois là mon vieux Roger ML, merci na bino surtout. Merci Mama Bijoubi mpe merci Léa Omba, merci na la jolie Palako, docteur Jean Okita Wuchu. Boza vraiment ebele, merci na bino. Botikala toujours côté branché, bosabonner massivement et puis bo aimer, bo partager mpe élément oyo. Correcteur News TV. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement, massivement. On a vu Corrector News avec ye moko Rachou, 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 la caramel. Check, check, c'est pas pareil.